Yes. Sors toi, esprit, derrière stérilité. Je dis, sors. Jesus. Libère cette corps. Jesus. Je barocha bada. Cameraman, zoa misuana. Zomona misuana is a normality. Erobo soporia. Yo soboche na lobibo bimisa. Yo soboche na lobibo bimisa. Yo soboche na kati. Obo bloke kopota nae. Bimisa. Bimisa yoso. Bimisa yoso. Na komisio mala less. Moto etumbayo. Moto etumbayo. Moto ya molimo musatu etumbayo. Au nom de Jésus, et capora chalapatala,